Ça sera un plaisir, quoi. Papa Edo Amani, papa, Nana Ningaranga, EHP Media. Nana Ningaranga, EHP Media. Nana Ningaranga, EHP Media. Maman, Nana Ningaranga, EHP Media. Aïe, EHP Media. Chanti Amani, Pista Papa, EHP Media. Nana Ningaranga, EHP Media. Voilà, soyez le bienvenu, chers internautes, dans votre émission Short News, Short News avec Ekibumba, Ekibumba dans notre site EHP Media, EHP Media. Cela veut dire Edo Amani Production. Voilà, les lotos qui sont à Wa, dans le quartier na Gulf. Na niveau ya ngaliema to yaki kokuta na na ndeko na biso ya mwasi na kombo ya confiance. Confiance, meilleure vie. Meilleure vie papa. Bonne santé. Santé kimia. Voilà. Mère confiance to moni yo na bébé na yo. Na bébé na yo kombo na enani. Kombo na gradi. Kombo na e gradi. Siko problème na yo zanini parce que biso tozui ba information ke yo ozana mwa bosenga ya assistance ya makambo ebele ozana posa ya nini pe nini ezo tungisa bébé gradi. Bébé gradi azana posa ye ba fongole nzela ya lisoko azana nzela lisoko te siko ya ona sengi na bata ya mite ya malamu baiba na kosunga ngai na mbongo nazana bosenga ya mbongo pona sasa mwana oyo na aiba na kosumba malamu azaye na nzela ya kosumba te siko mbongo ezande te yango nde nazosenga bosenga ya batamite ya malamu basunga ngai. Voilà, donc soki tolandi malamu bebe gradi abotami aza na na nini na comment dirais-je aza na azosala kaka na ye na voix ya anisté. Donc azo salango ba fungola e quelque part. Est-ce que vous pouvez la biso place ba fungola e? Na kola kisana na papa. Awa. Donc ba saki opération. Ba saki opération awa. Première opération siko nzela ezalite ya mosko. Aba lobaki ezalika momentan ma ba sala kaka. Tiso to luki mbongo après siko ba fungoli nzela sima. Donc nzela ya sima nde eza abota minde ngona ezalaka te. Ya on ba kreyaki oyo pour permettre ye soka lié à ça la kaka kaka il y a un score va permettre qui kaka donc il y a ça la kaka ah mais nzela si ma vraiment ata il le comment que exacte si ko tango yo solo li na ba médecin to ba médecin ba lobby ezo senga combien pour ba ça la opération normale a koma ko ça la kaka na ye na voix normale le quoi ba tunyo soto ba ba lobby ki na ngake na kofongola na nzela nsima faya kosenga ka mbongo ebele me mbongo ebele wana ngai naza nango te yango siko naosenga batamite ya malamu bayeba na kosunga ngai. Oui, mpona kaka kozala na image na batali na biso motu mosusu pe akozala na mwa mbongo misusu pe oyo ezangaka pe misala akooloba asalisa yo me motu azala na image bamedecin balobaki combien lokola balobi kombi mo baminga na bango bayebisaki nga $3,000 mpo bafongola nzela nsima. $3,000. Vraiment, chers internautes, binomoro bomoni, bomoni nini oyo, ezo tungisa mwana na biso. Est-ce que banda tongo allié? Allié na onte, ça fait 4 jours donc toilette kangami li dissu ezate, li dissu za mukie balobi, ba fongola kaka po. Ni non, aiba na ko dégager salité wana mais banda tongo na allié le côté. Donc Ali est là au Moroté depuis Tongo et depuis 4 jours à Zoliate pour aux obanga relais ça parce que son Ali est aussi ngaye à sa la toilette. Donc libumune mtezo tungisa e moya sa la selle zate. Et on peut colia pe azolinga pe colia te. Vraiment chers internautes, c'est triste, hein? C'est triste vraiment.
na ebige batu ya mawa bazali batu oyo pe basunga bazali Bible zo recommandé biso même to kabola na ba ebazangi ndeko na biso alliance botagi mwana lokola batu nyonso ndenge ba botaka et ayebagi pete eloko aboiko iko komela e vraiment to zala na mutema wana na ebige soki to lobi to sangana na biso muke muke ndenge pe baninga mususu basala na niveau ya ba église omona pe batu ya $50 botelema batu ya $100 botelema et na tamuke $3000 et ozala na ngwe loko moko te mais to za penza na mutema ya kosunga tala mwana oyo aza na yebite aza na ye na likambo mutute aza na ye anzelu nzambe ndenge to loba biso nyonso tu sikoyo na situation oyo ekomele nani alliance totu na mwa muke toza pe na precision siko yo za na mwana na yo awa ozo tungisa manaye papa ya gradi aza papa gradi a voyage kote kena eyebana te siko yango na za siko e pa baboti na ngai baboti peka ka mama papa pe akufa donc papa ya gradi a voyage tango gradi se abota mito avant gradi a bota avant gradi a bota ma Bon, vous avez une trace na été et l'eau au moroté. Et l'eau que vous avez, côté qui est na ébaté. Famille na ébaza sur place? Bon, ma famille na ébaza, m'soubaza en intérieur. Voilà. Toutes ces précisions, ils en ont au penza, il y a colandaté, mais du moins, tous ceux qui n'ont pas ça, il y a quoi, bah, pour maman, azo s'est démerdé, il y a moko na moana, azo luka, les voisins moyens, dengenini, a koki kozwa, solution natina, il y a moana na ye gradi, vraiment, na ye bi keza passi, eza passi, bozo mona, denge ye moko azo lela, denge ye moko azo lela, ndenge ye moko azo lela donc elo rezo tungisa ye bomoni ke azo meka quand même ko sa toilette dans cet endroit là et vraiment c'est difficile et ça passe donc, voilà donc soyez tozo mona ko lela na ye ezali suite ya il y a difficulté à za nango pona au sala toilette na ye donc oh là là OK voilà chers internautes c'est triste hein? Mutumoko a souhaitaka likambo azate mutumoko a souhaitaka ba kaya boye ko mate mais it's all about life et comme l'inde gonabiso alliance oyo azana nou elenge azana o jeune fille assistance nabiso et ko zala vraiment bénéfique pour na mwana oyo gradi to ebite kokola ya mwana oyo gradi a ozala nani pe sengele za nani na mboka Congo pe na libota na ye alors soki yo o contribuer moke na kosunga gradi et ozala eloko moko ya benzambe oyo likolo a ozanga te ko pambola yo. Voilà, alliance. Ce qui batu balingi bazwa yo, to babenga yo na téléphone, to contact na yo, batu fo basala nini, o nyo sotu ba Hollande. Soki bali bazwa nga ifa ya babenga nga na numéro na nga téléphone. Pesa biso numéro. Ezayi 082 18 74 511. Voilà, bandera 082 18 74 511. Voilà, chers internautes, wana ezali numéro ya ndeko na biso alliance maman ya gradi numéro na ye yango wana mais sans oublier biso pe oyo tozali ko sala contact oyo soyi bobengi biso ce qui peut-être numéro na e l'équité bobengi biso soyons sûrs que makamunyo surtout au bosola na biso et goko mapa ya bébé gradi pour biso pe to bénéficier na lipamboli wana parce que to linga te biso to bébisa na nzela oyo po biso to ya ozwa malédiction na place ya lipamboli vraiment donc to komi na suka émission na biso to zo mona biso mo ronde nini eza vraiment drame eza eloko to ko sala
pas trop de commentaires. Tous en attend y a au sala à table dédicace na biso tous sala raté bon supporter biso parce que ça sango ça nouvelle moko en fait comment dirais-je ça histoire moko y a pas si. Y a pas si vraiment topé saka merci na o ya simbel biso caméra na combo ya merci luyantika topé si merci na maman na biso moko combo na eve oyo a aidé biso pour tout monde nana ndego na biso alliance vraiment topé si bino nyoso merci au besoin qui tant na bino pona Hollande biso to komi na suka ya émission na biso maman lilobani no ko loba susu oyo ozaki na ngobo senga peut-être to tout na yo to tout nité sokoza na mode la fin to lingo ye bisabato bazotala yo eloko moko na tina ya gradi bon na senga ba encore merci ka nende ba on ba otala ka image na za esu sene loko ya kolobate soki to pusani mo moke oza mbulani mo ani na passé ne 22 ans ça va. Voilà, Tokomi na suka émission na biso pas trop de commentaires, vous avez bien compris, vous avez bien suivi la maman de Grady a outi ko sala explication yo surtout. Donc les garçons ezo senga intervention chirurgicale na tina ya kanaye binomo bomoni ndenge nini oyo azo souffrir po asala petit besoin na ye. Donc to yebite to prepara ki angote mais e sali ke na même émission oyo bomona ndenge nini mwana azo débrouiller ko bimsa quand même salité na ye. Donc c'est vraiment triste to zwa mite mawana vraiment ya bomama mite mawana ya ba humain ya ko sunga to assister ndeko oyo e ozala lipamboli na tina na biso note to komi vraiment na suka ya émission na biso. Donc comme dans cette émission na biso wana bébé gradi bino mo bozo monake il y a rien à niveau ya anis. Alors maman alliance to comme dans cette émission batunyo surtout bazo tala yo na moment oyo okoyiko loba na bango nini pe liloba na yo ya sukeza nini en tout cas liloba sukeza ka ke na senye pe ba papa ba mama ba yaya ba iba na kosunga ngai. Bon moment oh on a vraiment la souka. Souka ba mba sunginga ite vraiment na ibite so na okoma wapi. Na bisika pe ko kenenga ezalite. Mtema na ngana chele pa na bango ba iba na kosunga nga pardon. Mawawana ba yo kango na mitema pe ba iba na kosunga nga ibisika ona zali ku na za kati ya pharmacie. Na pharmacie ngo pe ya biso pete ya batu. Ce qui a peut-être balembinga na ebite soki na okoma fazer so na okoma na kat église na ebite po mtema da se suki en tout cas basunga nga balembanga te pardon basunga nga. Merci beaucoup chers internautes boyo ki explication nyo surtout na mama alliance mama ya gradi bébé kombo na e gradi. Voilà biso to komi na suka émission na biso yango to zwa ki lokola element ya kola kisabino na journée lelo topesi merci na Dersi Luyantika asimbela ibiso kamera topesi merci na bandeko oyo bapesi ndeko na biso alliance place oyo ya pharmacie po et permettre ye ala la kana mwana quand même vraiment merci na bango yango na to kopesa merci na mama Eve Makong oyo nde azali parmi batu oyo bazo sunga muke muke mais bango pe bazali limité. Voilà to comme na suka émission na biso to lobika ensemble ndenge to lobara na bino. Glory be to God. Ciao. Hey, ça sera un plaisir quoi. Yeah. Ah. Kotala sita ngwe bominga papa edo amani papa ngana ningana nga HP media ngana ningana nga HP media ngana ningana nga HP media mama ngana ningana nga HP media ai HP media chansi amani bista papa HP media ngana ningana nga HP media Ngana ningana nga HP Media.